ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Soyez bénis, peuple de Dieu, bisika ezwami bino na betando na bino ya ke mpona kolanda magazine na bino kati na Nkolo. Nzambe apambola bino, loboko na Nzambe esimba bino. Na émission oyo namekaka toujours koloba que le retour de Jésus Christ est là. Bongola motema, tika masumu, ekomema lola te. Mwasi ya bato wana to mobali ya bato wana ekomema lola te. Kiescroquerie to motema mabe ekomema lola te. Sunga Molimo Mosantu asunga yo otambola na vie ya sanctification, ekozala malamu mingi mpona lokumu na Nzambe. Biso awa na ABC 1 tolobaka Yesu Kristu moto na yambo, Yesu Kristu moto na liboso. Napamboli mama Chantal na famille mobimba bisika ezwami bino, Nzambe amona bino. Lelo na kati na Nkolo nalingaki mpenza nayambela bino membre moko oyo abengami na nkombo ya Eden, parce que depuis la mort de notre bien-aimé Alain Moloto, et puis oyo après quelques années plus tard maman Christine ayaki kotika biso, esengelaki ete tomeka mpe koyamba moko ya Eden, tomeka komituna mpe bamituna. Peut-être na ndako mpe bomitunaka bamituna: Eden ese manifestaka te lisusu mpona nini? Mituna ekozala ya ngai, biyano ekozala ya frère Joel. Frère Joel, oyo napesi yo mbote. Mbote mama Weti. Boni papa? Na ngolo ya Nzambe, malamu. Famille? Famille vraiment eza bien, na rythme ya Nzambe. Nde famille eza ya bien. Lokola tosengeli bana, toza biso nyonso tu bana ya mboka. En passant, nakoluka kotuna mwa motuna moko par rapport à ce qui se passe aujourd'hui, parce que l'église eza na mwa rôle monene oyo ezojoue na makambo ya CENI oyo. Sony Kafuta étant que représentant ya baéglise de réveil, esala ete bato babimi na balabala, il y a eu de mort, il y a eu de blessures. Marche ya le 19, ya le 13, lecture na yo étant que frère? Bon, ndenge otangi ocité nkombo ya évangéliste Sony Kafuta, parmi les grands oyo basaleli Nzambe na Congo, papa Sony Kafuta, napesi ye mpe mbote esika azali. Bon, lecture na nga par rapport ya ça, souvent nous des chrétiens, je dis des chrétiens oyo bayambi Seigneur Jésus Christ dans leur vie, événement moko te ekomelaka bachrétien sans que Nzambe asala nini? Atalisa bango. Bon, ngai elekeli nga te, na trouve yango normal parce que elobamaka déjà. Époque oyo toza, moment oyo toza, nini ekoya, nini ekokoma, c'est déjà basala Nzambe ebele baleka, baloba, baprophétisa mpo nango. C'est-à-dire heure ezokóma mpo na biso bachrétien, tozoloba alleluya, ozana. Étant que père spirituel, il y a, bon, père spirituel, je peux te dire un représentant ya l'église de réveil. Est-ce que Nzambe bakota ye mabondeli te mpo Nzambe alakisa bango qu'est-ce qu'il fallait maintenant faire? Ou bien message ezozala déformé? Bon, je ne sais pas. Je ne sais pas soki bakotaki ou bakotaki te. Là, moi, je ne sais pas. Voilà, lelo oyo, tu as parlé de la prophétie. Pourquoi lelo tokomona ba jeune prophète babimi ebele na République démocratique du Congo, nalobaka monde entier? Il y a tellement de prophètes babimi. Est ce que eza kaka babimeli kaka mpona kosala mosala ya Nzambe? Bon, nga nakorépondre pas na monde, mais d'abord na Congo, parce que je suis congolais. Oui, na Congo. Bon, c'est normal, tant oyo bajeune prophète, bajeune évangéliste, tout babima aujourd'hui. Misu bazangi mpe bapapa de la foi ou bapapa spirituel nde tobengaka biso nyonso. Il faut babima parce que Dieu azobimisa génération mosusu, azobimisa te, déjà ebimi. Génération des vrais adorateurs déjà ebimi, ezali, mais diable amoni yango. Ere diable amoni yango, nde diable mpe akomi kobimisa nani? Bafaux. Yango bomona souvent quand les gens disent que non, tozo comprendre su te makambo ya Nzambe. Moto akomprendre su makambo ya Nzambe te, eza moto wana Saint Esprit te. Mais celui qui est habité par le Saint Esprit, il doit comprendre des choses de Dieu. Bajeune prophète oyo bakomi ebele uniquement pour que baétouffer bavrai des jeunes serviteurs de Dieu oyo Nzambe aseni abimisi na eleko oyo. C'est ça. Maintenant, but ya baprophète wana na mboka. Eza nini? Oyo ya faux to ya vrai? À nouveau, je parle de vrai. De vrai. Je suis dans le vrai. Là où il y a de vrai, il y a de faux. On parle quand même de vrai. Babimi mpe ebele. S'il y a vraiment de vrais prophètes na Congo, but na bango to mission na bango, je peux parler, eza nini na Congo? Parce que na ancienne alliance, ntango baprophète bazalaki, baprophète bazalaki kosala mosala ya Nzambe avec objectif et but oyo Nzambe abandaki komema bango. Mais aujourd'hui, c'est pas le cas. Bon, ngai na répondre d'abord na banda pa bavrai, tant que nous, nous sommes des vrais. But ya bavrai oyo Nzambe atie bango na ekeko oyo, parce que d'ici là, dans une année, dans 2 ans, Congo ekokende koteya bato na monde. Dans 2 ans. Dans une année, dans 2 ans, dans 3 ans déjà mpe bandi, je peux te dire, il y a d'autres personnes déjà bazobima déjà Congo, bakomokende koteya évangile na ndenge ya vrai. Epa na biso bacongolais, quelle que soit l'onction que tu as, quel que soit quoi oyo ozali, okoteya na pantalon te, okoteya te na singlet. Biso tokoapprendre monde comment mwana mwasi akoki kotelema liboso ya bato mpo asala akabola oyo eza liloba Nzambe. Mais wana olingi ozongisa ngai na Paul. Apôtre Paul dit que dans l'assemblée des saints, que les femmes se taisent, mais il y a des femmes qui prêchent. Qui a dit ça? Apôtre Paul. Où? Na correction, je crois, si je Na nini, na bi Na Bible. On doit obéir à qui? Il faut obéir na nini? Moi, je ne sais pas. Moi, Na je te Bible, pose la non? question, oui. Il faut obéir na Bible. Nous sommes obligés d'obéir na Bible. Alors, toutes ces femmes oyo lelo baza na baministère oyo Nzambe atie kati na bango, il faut pas bateya? Ministère, Nzambe akotya ndeko mwasi akamba bamama, alakisa bamama. Excuse, na expliquer yo. Azwi likabo Nzambe ayeli ye na expérience oyo osali na libala, ndenge ovivre jeunesse na yo ti okoti ndako ya libala, expérience ozwi na ndenge ozotanga makomi na nga, ndenge ezokokamiselo. Zwa bandeko no ya basi mpe olakisa bango kwa nde tokendaka baenseignement mariage, nde tokendaka malongi. Il est écrit? Obi. Est-ce qu'il est écrit ou bien oloba par rapport à théologie? Nazoloba na Bible te. Nazolobela mpe théologie te. Mais nazolobela réalité. Omona motu moko alobi: naza na fardeau Nzambe atie na kati na ngai ya kobondela mpo na yo, ozala mwasi, ozala mobali. Tu vois, eza te ke non, o mwana mwasi atelema liboso ya nini, ya chaire, azwi mpifo wana liboso ya mibali, atelema, acria ye ou quoi. Bon, eza na kati ya Bible, eza frère Joel te, eza mpe pasteur moko akomaki yango, mais Bible nde ese nini ekomaki yango. Bible ekomaki bongo que dans l'assemblée des saints, que les femmes se taisent. Molimo Santo, ntango ekitaki, eponaki nzoto te. Ah, nayebaki kokóma wana. Eponaki mwasi te. Soki na Joel L'esprit est sang est descendu. Soki na Joel 2, Bible elobi na dernier temps oyo toza, molimo esani esimba moto nyonso. Seke nakoposer question na bandumba bana molimo santo. Non, quand il parlait de ça, il parlait de ça. Il parle ya bato bapusani liboso na Nzambe, il parle pas de tout le monde. Ndumba mpe akozwa mpe molimo mosanto, pourquoi pas? Comment? Bato ya milango mpe bakozwa. Soki esalamaki na ancienne alliance, ntango Nzambe Dieu, il peut utiliser l'homme. Noé asala L'esprit de Dieu habite na epai ya moto. Pour que Saint Esprit avanda na kati na yo, faut d'abord odébarrasser na nani? Na diable. Faut d'abord les esprits oyo eza na kati no esani ebima pour que le Saint Esprit avanda na kati no. Dieu peut t'utiliser. Azwi baparole na yo. Il a dit à Jérémie: natie maloba na mbebo na yo. Nzambe akozwa mpe mwasi ya ndumba, atie maloba po apesanga message. Mais ne dis pas que non, mwasi ya ndumba, molimo santo avanda na kati na ye, c'est impossible. Mpona korépondre yo. Ah, bientôt tokokanga na biso parenthèse oyo mpo tozwa mpenza makambo ya Eden oyo toyelaki mpenza ya défunt papa Alain Moloto. Mais nalingi na tuna yo, eza na femme américaine moko na nkombo ya Beli. Est ce que ocroyaka mpe makambo oyo nyonso to asala etant que homme de Dieu? Bon, nalandaki pas vraiment. Nalandaki pas vraiment. Mais baprédication ne mosusu e bainterpréter yango na nini. Na français un nalanda yango ezalaka édifiant. Ntango omonaka ye? Un amona, bon, je le vois comme tout le monde, mais à Kasi moi wana toza sikoyo na place oyo, est ce que mwasi faut ateya? Mwasi, il faut ateya. Mwasi akoki koteya, bapekisi mwasi ateya Mais ye te. Azokamba Bapekisi église, mwasi il y a des hommes, de femmes. Ateya atelemi te. Mwasi akoki kodiriger assemblée ya monene, mais celui qui est en tête, il faut ezala nani? Mobali, pas une femme. Ah bon, ministère ya mama Olangi? Na kokota pas vraiment mambo etali nkombo ya mama, ndenge akenda te na papa to ministère ya monene oyo esali mambo ebele na mboka oyo. Nakoki kokota yango te. Tokota mambo ya Eden. Et voilà, chers téléspectateurs, Tokota mambo comprenez, Eden. on va plus parler de Eden. Lelo, Eden, après la mort de défunt Alain Moloto, Eden, tosentir yango te? Non, Eden ezali jusqu'aujourd'hui. Totravaille ndenge papa atikaki biso, tocontinue ndenge badirective Nzambe asala nini, azopesa biso. Pourquoi bosentir yango te? Peut-être bozomona baactivité ndenge papa azalaki na triomphale tout pas. Après la mort de papa, topasaki lisusu basérie ya batriomphale avec le frère Clovis. Topasaki bamoment moko na frère Clovis tant que coordonnateur na moment wana na triomphale. Mais tu sais, hein, mama Weti na bengo, parce que Weti akomba koko na ngai, Weti Kateina, koko na ngai. Malgré papa Alain, Nzambe apesaki ye, toke triomphale endroit parce que tobanda Eden na maisha, mais Seigneur as'impose, apesi biso triomphale. Ere apesi biso triomphale, soki avant bosala likambo, parce que ezalaki chaque dernier dimanche à mois, tozalaka na célébration. Oyo esalamaka su te. Esalemaka. Wapi? Ah, merci, yango nazo explique yo. Avant kokende célébration, bandeko bakotaka retraite. Seigneur, tozokende fin du mois, olobi nini? Soki Nkolo ayebisi bino na ngongo bolongwa na triomphale, bokende na Bumbu, na ngongo na bino na sikoyo na triomphale te, bokende na baorphelinat, na ngongo Nzambe abiki no, bokende na triomphale te, bokende na bopito. C'est ça ce qu'Eden fait. On priait na triomphale, oui. Après déconfinement, tozonga triomphale, parce qu'il a dit que non, tozonga, parce que nous sommes tozwi so plus ou moins 4 ans sans triomphale. Ok, mission ya Eden na mboka ezalaki nini? Ezalaki te, ezali. Mission ya Eden eza nini Ah. Na mboka? Merci. Mission Eden eza ensemble pour la délivrance de la nation. Premièrement, le pays ezalaki vendu na maboko ya diable. Je crois tout le monde ayebi histoire. Tozoyebi yango, tozomona Ah, même des révélations avec des Denis Lessie. Voilà. On comprend. Bateka mboka, tout, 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 tout. Papa Alain, parmi bapapa oyo mpe balekaka, Nzambe atalisaka bango. Mais Nzambe mpe aye kopona moponami na ye mpe moko na kati ya bamillion. Aozwa mpe na époque wana, azwi papa Alain po atalisa ye lolenge nini bateka nini mboka oyo, lolenge nini bakunda même si de gens vivants na ville ya Kinshasa ou quoi, basacrifice oyo nyonso esaya nini, esalema. Et d'abord, mama moko atekaka mapa, mapa ne marchaka te, parce que babomaka innocent moko place wana. Pour que place wana ezala délivré, ça demande quoi? La prière. Et c'est ça, toyaki, tozalaki na domaine ya nini, ya délivrance d'abord ya prière. Après délivrance ya prière, napesa nini, bon, exemple moko simple. Ngai na ye mpa na yo, obondeli mpo na ngai, milimo mabe esaya nini, ebimi mpo osundoli nga. Ozali na molimo ya kindumba, milimo mabe ya kindumba esa ebimi na kei. Mais soki otangisi nga Biblia te, soki olakisi nga te, opesi nga batémoignage te, soki nakoti, nakozongela bondumba. À part la prière, Eden ebongi epesa bato délivrance na sens nyonso. D'abord totelemelaka oyo eza engrais chimique. Mpo na otema engrais chimique, Eden il faut alakisa bato ndeni balonaka bilanga bio. Eden. Akotelemela kimuyibi nde akolakisa bato bazwa baformation ya kosala kimenuiserie, kosala boye, kozonga boye, kozonga boye. Ezokopartir kaka na nini? Na délivrance. Et c'est ça le travail Eden esani ezosala. Aujourd'hui, papa Alain Moloto, paix à son âme, atika biso. Ye nde motu abandaki komema bato na directif ya Eden mpona lelo tomona makambo oyo nyonso tu tomoni. Maintenant, mission ya papa ekatanaki. Pourquoi ekatani na nzela? Qu'est-ce que Dieu alingaki à faire comprendre na kati, faire comprendre mboka mpo na mission apesaki papa Alain Moloto? Bon, nga na osenga na yo, koko na nga weti, kobandela yango lisusu te. Il faut koveiller na baparole. Tu vois, même si tu es journaliste, mais tu es une chrétienne. Je mission sais que je suis une chrétienne. Voilà. Je parle de l'Éden, c'est parce que vous êtes dans l'intercession de Voilà, merci. Dieu a voulu qu'on récupère papa. Est-ce que Merci. la mission a été accomplie ou n'est pas accomplie? Ah, voilà. Yoka, nakotangela mpona répondre. Nakotangela yo rapidement. Eza na quatre frères messagers mo bazalaka na zone. Nakende depuis le 18 août 1978. Nzambe apesa bango mission. Balobi, natangaka paragraphe moko: "Il n'y a pas d'amour. Voici, le temps vient où je vais rassembler toutes les communautés pour qu'elles deviennent un." Bato azongo ba quatre messagers, Nzambe alobela bango tout mpo na Congo na baévénement ezokoma. Sala barecherche tant que journaliste. Eza na moment oyo bachrétien bakovanda te na kati ya bandako oyo batongi, mais akosangisa bachrétien nyonso na balabala, na bari, na nzela, mpona kobondela, mpona kolouer mpe mpona kosanzola ye. C'est ça l'Eden. Elobama na 1978, mais accomplissement nango ye na 2011 epa papa Alain Moloto. E papa Alain azwi mpifo oyo bapesaki epa Nzambe. Azwi bato, yo outi na nini, na KDC, ye awuti na Cité Bethel, ye awuti na Église de Dieu en Jésus Christ, ye awuti boye. Toyebi so tu tosangani, tosali un ensemble na Eden, tobondela mpona mboka, tolouer Nzambe mpe tosanzoli, tozongisa ye masanzoli. Mission ya papa na ezalaki wana, asangisa bachrétien nyonso. Ere asangisi, Seigneur amoni mission na ye ese nini ekoki, aseni alongoli ye. Maintenant, nani oyo Nzambe atindi mpo azwa suite ya mission wana? Nzambe soki aseni Nalobi boye: mission ya papa Alain Moloto esuki, Nzambe azwi. Maintenant, il faut que la mission continue par rapport à ce que tu es en train de nous expliquer aujourd'hui, que non, tosangani depuis 1978, tu as dit que balobaki mpona mboka. Maintenant, qui encore Dieu a mis au cœur pour que a continuer chemin ya Eden? Par rapport à chemin Eden, et papa nakufi, nous on prend le temps de prier, de demander à Dieu nani akoki kozala, parce qu'on sait, numéro 1 c'est Dieu, la mission eza ya Nzambe. Mais ndeko nini oyo nkolo oyo omoni akoki kozwa na temps ya moke oyo toza non, parce que on ne sait pas le jour où Jésus Christ aoya. Bokokata ya motu te, oza coordonnateur pendant 5 ans, pendant 10 ans, non, parce que lelo yo omoni, mais lobi eza ya Nzambe. Il peut venir demain ou aujourd'hui. On prie, Seigneur atesi na ngongo oyo ndeko weti. Ndeko weti ere azwi, quand il commence à se sentir part na ye oyo ebongaki asala nini, asala. Nzambe ayebisi ye ndeko, so ayebisi ye te, akoyebisa bandeko oyo baza na intercession: "Papa, ngongano mission obongaki kosala na ngonga oyo esali nini?" Esili. Esili. On prie, Seigneur asali nini après papa na. Aujourd'hui toza na papa Mangalibo, je le sali, Jean Mangalibo. Toleki na frère Clovis, toleki na papa Michel et aujourd'hui toza na papa Jean Mangalibo. Et tosalaka yango toujours na baretraite. Maintenant, aujourd'hui, Eden ezali boza na groupe ya intercession, bozoprier jusqu'à ce que Nzambe, si je peux dire en français, jusqu'à ce que Nzambe aopona moto moko mpona asala chemin ya Eden. Non, soki aponi mutu, biso osengi Nzambe, Nzambe aponi mutu. Nzambe apesaki mission epa papa Alain pour dire que non, abandi yango na 2011, 2012, 2013, aseni 3 ans seulement. 3 ans seulement, Akufi. il est parti, ok. Aza na motu oyo te akopona ye atikali éternellement, non, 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 non. Lui-même kutu il a ebongo atika akokisa ata 120 ans, mais il a permis asala 3 ans na mission, aseni akei. Totike na prière, Nzambe adresse ndeko mosusu asali 2 ans. Nzambe abi asali oyo ebongaki asala na part wana, parce que papa Alain ntango mosusu atikaki te tolakisa, mais bana kosala mosala nini ya menuiserie to ya kolona. Mais ndeko oyo aye, Nzambe asali nini? Atie ye pour que na kati na ye don wana esala nini? Ebima, parce que ekomamaki deja na plan de Dieu. Mais, c'est comme si nde bosalaka chaque dimanche ya mois, ezalaki bonne kodédier mboka na maboko ya Nzambe. Mais pourquoi ezosalama lisusu te? On parle pas de la confinement, parce que confinement eyeka 2 4 mois déjà yango. Je parle avant 4 mois ya confinement. Pourquoi système wana ezalaki te? Est-ce Non. que Dieu a dit faut changer Non, système ezalaki te so na triomphal. Seigneur, il avait permis tokende kosala en face ya maison communale ya Barumbu, tokóma wana ya le video. Toyandi ozangisa te, chaque dernier dimanche ya mois tozalaki wana na le video. Entre temps, l'Eden ezalaka na tous les 24 communes à Kinshasa. Tu vois, l'Eden, dès que toi tu es dans ta maison, tu pries pour cette nation et tu cherches la délivrance ya mboka oyo. D'abord, après prière, oboyi kobwaka sachet na balabala. C'est ça mission Eden. Mission Eden, sa puissance là, quand Alain Moloto était, on les sent plus. Non. C'est ça le problème. Non, bino bozoloba popularité, il faut dire Non, bien. on parle pas de la popularité. La puissance est Parce que spirituelle. La puissance spirituelle là, quand papa Alain Moloto faisait ça, et quand on a kati ya mitema bato, moi j'ai jamais été na ba triomphal, mais j'ai participé parce que je sentais la puissance, le Saint-Esprit à la maison, ils ont touché bato mosusu. Il y a des gens oyo bazalaki même na bandako, ba participer na triomphal te. Nazolobela ba effet wana. Je parle pas de la popularité des triomphales. Bon, Dieu apesaki ngolu na papa Alain atelema adénoncer l'œuvre nyonso ya diable asala na mboka oyo. Il a permis aussi asala nini? Apesa basujet oyo ezalaki fort mpona kokangola nini? Mpona Mboka. mboka oyo esali ke bapoison eyaki. Après papa Alain, frère Clovis, il a continué la même méthode. Quand on a eu papa Michel, jusqu'aujourd'hui avec papa Mangalibu, Dieu nous a permis de rester dans la chambre, au quoi, chambre haute, pas la visibilité. Je comprends maintenant. De rester ferme. Oyo aujourd'hui, befe nango eza puissant. Ok. Voilà, on parle maintenant de Gaël rapidement. Lelo Gaël eza wapi? Gaël ezali. Ezali. Ils ont fonctionné comme il faut. Gaël ezo Malgré fonctionné. Atom Sakenda. Akenda ye. Mais il faut qu'on le se dise, non? Ah, akenda ye. Atoms ne fait plus partie na Gaël. Oyo biso toyebi ke papa Alain Moloto atika. Bon, eza ba recherche na yo. Obaki tosola mpona Eden. Ton Eden parle eza na pas. famille Gaël, mais aujourd'hui on parle seulement pour l'intercession. On parle seulement pour Pour l'intercession. l'intercession, s'il te plaît. Ah. Bon, pourquoi Je ne lingi parle pas. la fungola Gaël Non, te? Quand tu dis Gaël, pourquoi tu as touché Pasteur Atoms? Non, je parle parce que aujourd'hui, il faut tika ngai. Il fallait d'abord me répondre par Atoms et puis na okota na ba frère Blaise Bazali, ba frère Bazebele, oh Bazali qui paie. Oh, aujourd'hui ils sont devenus des pasteurs, on sait pas est-ce que ça bon mission oh Eden et tika ki na kati intercession pour Gaël le bato bakoma ba pasteur. Bon. Tout le monde est devenu pasteur. Mutu, non, pas de problème. Peut-être Nzamba permettait bango baleka d'abord bayekola musique, bayekola adoration, bongo asala bango appel ani ya pastoral. Et mutu na mutu nde avandi wana ayebi appel oyo Nzambe aseni abenge. Pourquoi ngano todute nango? Todute nango te. Todute nango te. Eh. Et voilà, merci beaucoup. Comme tu veux que tolobela Eden, programme ya Eden. Programme ya Eden, pour le moment na confinement, toza na ba 2 heures, 2 heures ya prière. Et sujet eza kaka moko ti fin ya mois d'août. Tozosenga volonté ya Nzambe esa nini? Esa. Ekokisama. Soki otangi les 4 messagers, à part les 4 messagers, otangi pasteur Camille Mbaye, Ngulu Emile est écrit en 2004. Il disait des choses au Esani et passé. Mais ngana osenga so otangi plan de Dieu ya papa Alain. Ya papa Alain to Nzambe apesaki papa Alain et komama na écriture ya papa Alain. Makambo toza nango lelo, c'était déjà prophétique. Prophétique, mais c'est comme si ils ont eu des formations. Oui, c'est normal, diable a déformé prophétie. Nakoyebisa bino eloko moko. Là, j'avais eu ça pas maman, papa na ngai, mama Jamel Bambo azalaki en vie, prophétesse. Papa nazwa grâce, papa memanga pa na ye. Mama Jamel alobaki Congo ekosala 25 ans de souffrance ya malédiction, 25 ans ya malédiction. Ayebisa nga boye, tovandi na papa abotinga, 25 ans ya malédiction oyo ekosala nini, ekopase pour que bokonzi ya Seigneur Jésus Christ esani evandisama, ekonzama na mboka Congo. Et quand il disait, abalobaki na 97, 97 ti 2000 combien, 2022 ekokisa 25 ans. 25 ans. Et Congo de 97 jusqu'aujourd'hui, il y a combien de morts, souffrance na pays? Quand des choses comme ça ezoya, biso toseni toyebi yango. Yango na osenga na bana Nzambe nyonso partout na monde entier, surtout vous des Congolais, cessez de pleurer. O papa ne disait, eza esu ntango ya kolelalela te, ekomi ntango esu ya kopapa te, mpa deya mpe topapi soki ekomi ntango ya sani ya koadorer mpe ya kokumisa Nzambe, parce que bokonzi ya bana Nzambe yango ekomi pembeni. Yango oyo ekomi pembeni, bakosa yo te. Il y avait quatre langues, prophétie elobaki, mais confusion jusqu'aujourd'hui na kati ya église. Les gens disent il fallait cinquième président. Cinquième président. Voilà. Et Fatshi est le cinquième président. Cinquième président, quatrième président, bakimbangiste balobaki nani alobaki. Quatre prophéties ya langue wana oyo epesamaki. Ce n'est pas des gens, c'est quatre langues. Kikongo, c'est déjà passé. Lingala, c'est déjà passé. Swahili, c'est déjà passé. Et Chiluba est passé. Il y aura le royaume de qui? De Dieu. C'est des langues, pas de gens. Bah, déformé. Déformé par parce des que hommes. Kabila asalaki, ndeko Kabila asalaki élection. Agagnaki élection na ye. C'est qu'azalaki automatiquement sous cinquième président. Toloba Fatshi aza sixième président. Toloba Fatshi aza sixième président parce qu'il n'a pas gagné une élection. Ce sont des langues. Après quatre langues oyo kodiriger Congo, nde quatrième langue ekoya, nde le David oyo Nzambe abongisa mpona mboka. Et appel na ngai eza souvent, bana na Nzambe partout boza, bobanda kopréparer bana na bino dans les vrais. Oyo nyonso asimbaki kisi, asimbaki magie, c'est le beau moment ya koabandonner. Quand on était couronné na Congo, nous avons eu le temps de prier à l'Éden. Seigneur apesaki biso, ezalaki na Isaïe 26 26 21 26, ayesi biso tokɔta na kati ya ndako, tobondela, kanda na ye nde esa nini ezoleka. Après confinement, après corona, il y aura encore des choses oyo esa nini ezoya. Il y aura de fortes oyo ezali batrouble ekoya ou ba coup d'état ou de quoi ekoya, parce que elobamaki nango. Yo nde banda komibongisa tant que chrétien, tanga classe na ndenge ya bien, koyiba te place ozosala bongiso, parce que lobi bino bachrétien nde bodirige mboko. To s'attendre au pire avant 2 ans. Mais nous sommes na kati ya malédiction. Toza deya na pire. To ya dollar eza na 20 000 francs, 20 000. Eza pire condition tovivre nango na Kinshasa, full partout eza pire. Le gouvernement voulait étouffer l'église parce que apparemment c'est comme si l'église erépondre te. Tozonga kaka na Esaïe, tovanda, tobondela na kati ya ndako. Ngai sikoyo na oyebisi eloko moko: tout ce qui est opposition, majorité, église ou quoi esala, bazosalaka toujours la volonté de Dieu pour que oyo Nzambe aloba mpona mboka esani ekokisama. Donc tobenga Congo, tobenga yango paradis. Ezalaka déjà paradis. Ok. Voilà, merci beaucoup. C'était le message fort de frère Joël. Papa, s'il vous plaît, pesa biso au moins 4 minutes parce que j'ai des questions pour nakoleka yango bongo te. Il y a un frère qui est l'homme de Dieu qui a parlé de la mort de maman Christine, la femme de Alain Moloto. Alobi ke aza na enfer. Dieu lui a dit ke akoti enfer. Et tant que Christ, moi je sais que na minute oyo nde eza baenfer efungwama nano te. Bon, moi c'était le message réel à donner. Est-ce que Dieu peut amener quelqu'un? Bon, question na ngai eza, Nzambe akomema mutu par rapport à un message aya enfer bato ke mama Christine aza na enfer comme ye azoloba? Bon, c'est normal, pas vraiment bacongolais, mais eza okola culture moko eza epa de gens oyo baza bafaux e balingi basalir de vrai. Tu sais. Mama Christine, moi j'étais tellement brutal. Pour que nabala, il fallait prophétie euta epa Mama Christine. Il s'est imposé. Et ma femme, na, akoma azwa Mama Christine okwa modèle moko ya mama. Mama oyo abandi oluka toujours aréunir bana. Même si ogafe, mama azobenda yo kaka. Mais ye alobi akutani na Ale Moloto. Ale Moloto alobi c'est Ye normal, papa- fallait papa mwasi nakota na enfer mpo azali bizaleli mabe. C'est ce que Na osukisaka na eloko moko. Christ a dit dans la Bible, bokende pa babrebis perdu, bopesa bango bonne nouvelle pour barejoindre qui? Berger na bango. Mama Christine, si elle était brebis perdue, na temps nyonso papa Alain avandaki na ye, apesi baenseignement. Na temps nyonso Mama Christine, elle a passé na la louange, azwi baenseignement, akufi tant que servante de Dieu na kati ya la louange. Un brebis perdu, évangile ekomeli na ndako, azwi Saint Esprit, après aki enfer. L'hymne national, papa Alain Moloto atika? L'hymne national, oyoka yango ebetaka? Nga alingi yo loba parce que papa Alain Moloto avait l'hymne national oyo esengeli biso ebetaka. Bacongolais adorons l'Éternel, c'est-à-dire to bamboko esengeli koadore Nzambe. Eza hymne national oyo toyembaka te nde. Yo oza na école d'Eden, na kati ya groupe intercession, oyebi l'hymne national? Adorons l'Éternel, adorons l'Éternel, adorons l'Éternel. C'est ça l'hymne national. Mais soki biso tobengami pays ya baadorateur, pays chrétien, pays des vrais adorateurs, l'état des vrais. Il faut avoir une hymne nationale. Des vrais. Des vrais de l'adoration. Il faut part à Jésus-Christ esana eza na kati. Nous, des choses de la constitution au pays laïque, non. Le Congo d'ici là, dès que mwana Nzambe azwa bokonzi, bêtise ya pays laïque ekatana. Ça serait un pays des adorateurs. C'est pas oh Seigneur Jésus, soleil levant, viens régner au milieu de nous. Mais ça, c'est la prière, non? Être peuple qui t'adore. Voilà, chers téléspectateurs. Naboya okota wana parce que bomosala bino bajournaliste bokomi, omoni te yango eza boye, omoni te président ayaki, babeti soleil levant, toboyi. Adorons l'Éternel. Adorons l'Éternel, c'était l'hymne national que papa Alain Moloto atika. Merci beaucoup à frère Joël de passer vraiment avec toutes ces révélations. Prenez cette révélation au cœur. Quand alobi répondez-vous, c'est vraiment mais papa si oyo ya susu ti mokonzi ya solo aya na kati na mboka oyo. Non, vraiment arrivé à la fin de cette émission. Merci à tous les téléspectateurs qui étaient branchés à suivre cette émission. Merci aussi à bana Nzambe nyonso to bazalaki vraiment au cœur pour suivre cette émission. Un numéro de contact? Bon, numéro de contact na ngai, yo nde babenga. Ah, mais voilà. Leo omona aloba, na osenga na bandeko baza ya diaspora, bolakisa bana lingala, kikongo, chiluba, swahili. C'est le seul pays dans le monde mwana so alobi lingala na salle de classe, bapunir ye. C'est le seul pays dans le monde mwana mama moko balobisa mwana lingala, mama asiki kolobisa mwana nga lingala te. C'est la honte. Et lingala na biso, langue nationale na biso, ezozwa ampleur d'ici là na monde et les gens bando répéter monoko na biso na badomaine nyonso. Ok, voilà, merci, Merci. beaucoup. Tokomi na suka émission. Question oyo pena ngai na tuna lelo: bazange moto baosala to le Saint Esprit qui nde moto ezosala na kati na bango? Sur les hommes de Dieu, c'est les anges ou bien le Saint Esprit? C'est le Saint-Esprit. Le Saint Esprit. Mais pourquoi bino basala Nzambe bokolobaka toujours les anges sont? Non, ce sont des gens bakoti trop na science occulte. Quand on dit les anges, il dit des démons, leurs démons. Celui qui est habité, Apocalypse 3, 20 dit, celui qui est habité par l'Esprit de Dieu, habité par Jésus-Christ en lui. Bon, on sait dans la sécurité, tout déjà. Ni malédiction, ni quoi. Pourquoi tu dis que non, les anges à côté de moi, les anges na cortège na nga? Toi, tu as Dieu en toi. Va protéger yo ou va protéger Jésus-Christ. Les anges sécurisent Jésus-Christ. Tant que Dieu. Mais bongaki air Satan qui a transporté Jésus. Jésus. Et bonga bazange bakanga Bakanga ye. Satan. Satan. Les uns sont là pour donner des messages ou quoi, d'adorer Dieu, de voir des anges, bazo adorer bakumisa Nzambe. Il y aura des anges messagers, mais des anges à côté. Non, ce sont des choses. Et voilà. Banane. Merci. On clôture par là. Bopambolama na kombo na Yesu. Amen. Amen. Bye.